Dans ma marche pour le ciel, tout peut sombrer. Si la peur met des doutes sur ma route, je chanterai, tu es fidèle. Dans mon parcours, Amen. Wana tokangi miso ya biso. Ko de totika mama ona maboko na Nzambe. J'élève les yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Que ta puissance descend sur moi, l'onction divine complète mon cœur. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra les secours.
Seigneur. Que ta puissance descend sur moi, l'onction divine comble mon cœur pour t'adorer Jésus. Seigneur, pour t'adorer Jésus, pour t'adorer Seigneur Jésus, et voici pour toi, oh Jésus. Le Saint-Esprit est pour révéler la caractère révélée. De bonne la combo des Christ. Alléluia. Saint-Esprit est Dieu. Nous nous révèle la cabisse. Dieu ne dit ma casse dans un pour la mission. Révéler le à travers le bon ensemble. Merci Saint-Esprit. Nous te disons merci Saint-Esprit. Alléluia, l'adorable c'est toi. Nous te disons merci Saint-Esprit. Alléluia. Merci Seigneur. On a tobengi Mama Pasteur Jacques. Azoli kaliboso ko bondela kotika Mungu na Nzambe na boko na Nzambe. Tulandi libondeli ya mosali na Nzambe. Jésus. Mosantu ya Israela. Tango ekoki tolingi toyoka yo. Ngonga ekoki mosantu. Biblia elobi ete moto akobika na kwanga te. Kasi na maloba nyonso ekobima na monoko basali na ye. Tango yango ekoki yango tolingi toyoka maloba na ona nzela mosali. Oyo bongisi na butu pe na poka opo toyoka. Vraiment na yebi ke toye po toyoka yo Nzambe. Totiki bandako banzela toye po na yo. Lokola toye po na yo yo za po na biso. Na yebi ke tokozonga pamba te mosanto. Jésus oyebi liloba oyo eyeli mwasi moko. Liloba oyo eyeli moto moko na pokwa na lelo. Na yebi ke ndenge mwasi moko ayeli boso na yo mobali na ye. Akozonga bongo te na kombo na Yesu. Yawe utiliser mosali na yo ndenge olingi. Munoko eza ya ye maloba kuute epai na yo. Toza pena na bosenga na koyoka yo Yesu. Parce que toza na tokomi na tango mabe mokili pe eza ya kobeba. Yango wana na nzela na basali yo bongisi malamu. Lobela biso Seigneur. Cher Saint-Esprit lobela biso na nzela na mosakole. Yawe soki kopamela opameli. Soki kolendisa olendisi.
Ceux qui ont corrigé, parce que tout le temps, on a malamu qui laisse bébé Nzambe. Merci mon causi Nangai. Wendre Moussa na yo. Vraiment, yé a disparaître. Yo moko ne odon wakati na ye. Na ebi ke maloba kitoko. Maloba na bomoi. Maloba na kimia. Maloba na lisekwa. Maloba na kokangola. Maloba na lopiko. Et kopesa biso kimia na mitema na biso. Vraiment, on bazali triste. À travers maloba oyo, bakosa va consoler la poka na lelo. On va être maladie. À travers l'indoba oyo, et ça traitement au nom de Jésus. Eh, Yesu merci. Confirme maloba na yo parce que oza sima. Ya maloba ya basai na yo pona okobisa yango. Nyonso eza pona yo. Na baluki na ngambu ya moyini koloba ke oza na nguya te na esika oyo. Et ya cela 2000 passé so longa kayo. Na ekulu so apesi biso kokonza kotangwa liko na yo. Nazali ko yebisa yo koya na ba poli distraction. Okobia ko longola makanisi ya batu na tango oyo. Tanga bisaka na yo lekende biso ka na kombo na Yesu. Sina ko senga na yo te mosika na biso. Seigneur, fongola biso mato ya molimo. Ya ko yoka yo penza parce que tango ese belemi pona lokumu na mokonzi. Lokola moto moko to bondeli pe to lever malami satu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Tobete likolo Yesu Kristo. Ala to tobe na mosali ya Nzambe parce que te malibu azole kana baklamation. Acclamons le Seigneur Jésus. Acclamons le Seigneur. Est-ce que vous pouvez me le dire? Dans son palais tous ces cris. Dans son palais tous ces cris. Alléluia. Tofani na komona Yesu. Pese na 2 personnes, 3 personnes mbote soza chanter ata 4. Yebisaye obetili bakumalamu. Oyebisiye. Oyebisiye gabetili bakumalamu. Alléluia. Bien-aimé Nzamba pambola yo. Eza azarte parce que pona yo ko sala kati nesika yo. Alléluia. Nangina yebisa yo tozana Nzambe monene, tozana Nzamba nguya loba amen. Pour te dire que bien-aimé séminaire oyo Nzamba tinda liloba ne pamba te parce que Nzamba linga longola moto moko nesika moko loba amen. Nzamba linga mema moto moko nesika moko loba amen. Nzamba linga komisa moto moko esika esengeli akoma loba amen. Voilà pourquoi Nzamba tinda liloba na ye. Teme na biso toyokaki. Racontez à mon Père toute ma gloire. Alléluia. Ezali sola motomoko. Akutani na bandeko na ye nyonso wana nde finalité biboke ndeko yebisa tata ndenge nga na pambola mina mboka mopaya loba amen. Lelo yo nanga na mboka mopaya bien-aimé. Alléluia. Soki Nzamba za le même hier aujourd'hui éternellement. Soki salama na Joseph eko salama pe na yo eko salama pe na ngaloba amen. Tolobela qui soutient nabiso. Le rêve de ta destinée. Rêve ya destinée na yo ben mais destinée zali makambo basi babongisa bakanga pona mutu loba amen. Yango mona Nzambe na lola sa sala banzela pona mutu. O esengeli mutu aleka loba amen. Yango na bakisoko moni mutu akotambola bimlambe pasuka ko seka ete azana nzela destinée na loba amen. Ko mukolo musoko kamwisa yo. Amen. Na betololi solo moko ngana sekara mutu na vite bien-aimé na ebi ndeko moko mena okaili solo babia kufa il s'appelait Konde azalaki domestique azaki muyombe domestique pa baninga na ngabana ya mvuama papa luwa basia kufa pe ya sonam papa zana ba 100 parcelles ndeko wana azalaki domestique na ngambo bauti na 20 mai bato yesika asala bateki lopango baye kosomba na Kishasa en diagonale. Ndeko wana sikoye pa ya mvuama ba jeune garçon balaki bana mvuama siko ba luwa relere moko yaka sukola biso mo ba kilote sukola biso mo ba tricot ba pesa ke mbongo wana zelo kwa extra job na ye. Alléluia. Amen. Merci la kananga. Ah bien-aimé. Nzamba la gate Konde excité par rapport à côté où nous pesa bien.
alongwe na ngambo akoma mosali yanga akula tatala kilota munene konde mwana muyombe bien aimé nzamba lala kata sala azaki mokona na âge à un certain moment tout le monde konde disparaîtra abunga na isasa nzoka zonga na mayo nzoka na mayombe bazaki na zamba na bango bakoko na bo bati nzoka tia to sala mbongo bien aimé asoma ka ba machine okata mabaya abomba ka ba matériel na ye alléluia amen si baba mvula oh bien aimé si baba mvula konda kuma patron lisona esoza vrai ngana mona mona vie na seka mutu na vie te bien aimé soko zui ezata mona yo amen lingo bate tango na yo ekangi batango batunyo sote ya balinga pe tango ezali loba amen amen so mutu mwazo kanga loba amen amen etela kolo maboko makasa un certain makonda zongi bemezu lisona mkolo ke Kinshasa ke na veni Lubumbashi omoni so uti mama poto kulanzeli mama poto ozokita tina re Lubumbashi nana bia re Lubumbashi na kasa abana re Lubumbashi matati taki ya konde batele mabaya na bide so ke Kinshasa le omona côté so ezaka batele mabaya bateka ba planche boye biangwa ba faire plat nyonso wana ezaki batele ya konde alléluia ndeko wana komaki na mbongo atele moko mibale misatu ya ye azoya pena bakar na côté la siko ancien patron na ye mais azobenka patron alléluia biso to komi ko kene na baninga bana ya mvua makota la konde papier solar so donc petit mayu kuboni azima kinga da pesi biso alléluia mais moninga na ngaloba pe asona makufa chingle alba mokila munene konde mutasubula suba sous-vêtement le do kumusengimbo bien me mokili bongola loba amen amen nangna sa mutu moko za Joseph alibota na loba amen mais sengole ba makamba ngondeke sala kabetela kolo maboko makasa alléluia les rêves de ta destinée Joseph aza mwana oya bota magi na libota ya Jacob bien aimé toyoka lisolo badumi ba nonga na Joseph alibota lobito aprenaki Joseph alekaki nini pour comme siga ya komaki alléluia raconter à mon père toute ma gloire en Égypte yango ne suka lisolo na ye parce que nzamba komisaki na fin destinée na ye o esengela ki ya sala to parler sur quatre choses to parler sur la définition to parler sur l'origine il y a rêve to parler sur le but il y a rêve quatrième point to parler les avantages il y a rêve bien aimé na yebisa yo mutu nyonso na mokila lotaka nzamba sala bongo loba amen yango na yebisa yo mwana na nzambe vi na yo nzambe alakisango yo alléluia lisola vi na yo elekaka na ndoto batu nyonso na biblia nzambe alakisa bango bomoi na bango na ndo soki na ndoto te na vision o ezali diurne vision ya moi mutu azotala azomona ndenge tolobaki lobi rêve elingo loba nini rêve elingo loba songe elingo loba vision alléluia rêve ezali ba information elekaka na butu tango mutu alali nde nzambe ayaka ko repasser ba information na vie ya mutu nde tomonaki na Job 33 14 15 abino Dieu parle tantôt d'une façon tantôt d'une autre mais l'on n'y prend point garde nzamba lobaka na lolenge ebele meto soso la raté alors bitango tolala ka pongi nzamba ayaka ko pesa biso ba info alléluia yawe mutolala kana kwiti urata chance à vie na loba amen yo mutolala kana matongi urata lisola vie na loba amen yango tolobaki lobi bien mais nzamba yaka pona ko beta so na ba instruction na ye elingo banini yango mona ndoto musolo tiango 2 fois 3 fois nzamba azobeta so ngo keba likambo ekosa alléluia amen elingo ba ke prendre attention na lingite comme la yo esengelo bondela nangana solo comme ben mere église bosala guerre mona mutu habité c'est que Dieu a révélé condamné ça condamné maloba toi tu penses moni Satan à côté de verset musuna mutu bana nzambe na Bible ezala raté alléluia c'est que Dieu a révélé ko et condamné te oh Satan ça kangi ko ça so batu mususu na mona ndeko moko na Luanda balabala za kovana zai balaba agence ya laki babise kendaka ba côté à Malange Tenine côté baza ko menacer batu mingi na ba te palanka te na province te biete na biete ba côté à Bengela alors ndeko wana asombi biloko
atepe na agence na quartier na bango alota ndoto ye moko ke bakomi na place wana na bis basase bakota bamenase batutu babeti batu masasi me yaku abeti lisolo na mwasi abisi okomisa kokende te tika na voyage eleka okende ta voyage mbalasi alléluia mais lokola biloko asombaki yango bazozela kuna na bengela ya bino fona kende kaka alléluia a décidé okende te ezalaki mercredi bise sengelaki kende ayebisi mwasi abite na sina buki biye wana na buki yango me nzoka longolaki yango te motema ezosalaka moto akende bien aimé akenda kaka ndenge balobaka kaka tout ce qui est révélé condamné alléluia te ezaka condamné te soko obondeli nde nzambe nde aza na makoki ya kolongola ngo loba amen na maloba na yo te ndeko amata na mutuka ekoma place wana bien basoda bazalaki basoda oyo badeserter bakotaki place wana bien aimé bapiyaki bato nyonso babetaki masasi moto akufa ye kaka ye loba amen kaka ndenge amonaki ndenge mpe esalamaki loba amen pour te dire que bien aimé na songe na yo nde okozwa bainformation tolobaki songe yali bavoi moko prophétique oyo nzambe alobelaka bato na barêve tomonaki le saint esprit aye kosoutenir le rêve na Joël 2:28 Joël 2:28 wana kaka oyo balobaki na biso ye te tokotanga yango Joël chapitre 2 verset 28 kaka na Joël 2:28 bien aimé na Acte chapitre 2 verset 17 bantoma baye répéter lisusu le même verset à Joël loba amen tolobaki yo na mpona yo muto loba ke l'Ancien Testament eza makambo kala te banda Genèse na Apocalypse eza maloba nanza Joël a dit prophète Ancien Testament mais tomoni bantoma baliki baye répéter likam Joël alobaki alléluia alobaki nini bango répéter ngo tokotanga na 2 Acte chapitre 2 verset 17 dans les derniers jours dit Dieu je répandrai de mon esprit sur toute chair na mikolo suka na kosoba molimo nanga na nzoto nyonso vos fils et vos filles prophétiseront bana na bino ya basi ya mibali bakosakola alléluia yango yoko kama note so moni mutako sakola komi tango basakoli loba amen ekomi tango nzamba soba molimo na moto ya li yango nde tolobaki lobi beneme okosakola yango te okotolola okoyembela nzambe okotolola te okotelo bana nzambe okotolola te alléluia finalité ezali te bien motambola na nzambe tolobaki boye na nombre na lisola Balaam na Balak nzamba lobana monoko punda mbala liboso nzamba lobana nyama est-ce que nyama kota lola akota lola te alléluia mutabangisa muninga te loba amen amen alobi je répandrai bana na bino ya basi pe ya mibali bakosakola vos jeunes gens auront des visions bilenge bakozwa vision alléluia yo elenge ofani na diamba ofani na cigarette ofani na masanga bien aimé yeba ndoto ya vision libota no ezana epai na yo loba amen ezana biloko esala ke mutu azwa ndoto te loba amen poto ba makambo to mona lelo za makambo nza masala alakisa yo le mususu mutira attention te loba amen o tira attention te o to vivre lelo za makambo nza masala asala ke loko te saka révéler peuple likambo songo loba amen yo nanga toza banyama te to ambisi te ngana yo toza créer na image ya Nzambe pe na ressemblance na ye il doit nous révéler des choses loba amen amen tant tozo samba bito sambela parce que David alobi je suis une créature si merveilleuse azokum Nzambe po asale kela ma kitoko moi j'ai prié na binzambe merci parce que ba pesa ki yo commande te o salanga na modèle boye loba amen amen nangna ebisa bien aimé mwana na Nzambe faut comprendre ba droit pe ba devoir na yo liboso na Nzambe elingo ba te Nzambe salanga na modèle na ye ni na modèle ya papa nanga ni na modèle ya Bangala ni na modèle ya Congo asalanga na image na loba amen amen donc pour te dire que na lobi Nzambe yo adoptanga te nga Nzambe adoptanga te moi je suis son fils amen je suis sa création loba amen lem soye ba te Nzambe adopta to sa mwana na Nzambe c'est lui qui t'a créé. Est-ce que vous mettez les mabokote? Nzamba adopta ote asoke pa no kote ye mutasala yo nanga loba amen. Mais ça ne sika mwazo c'est la biso. Yanga ko sala likambote sanga ko révéler loba amen. Alors bi ba jeune Jean bakozwa ba vision
oyo ba rêve. Et vos vieillards auront des songes. Pe bampaka bakolota ke bana ndoto apaka. Omona okaki mobange mais eza ndoto à venir pour na yo. Amen. Nzambe mutasala bongo. To parla ki likamba origine bandoto utaka wapi. To lobaki utaka na Nzambe et utaka pe na Satan et utaka pe na ba préoccupation ya journée makambo yo sali na mokolo mobimba. Masolo solo laki makambo batu makambo yo kotoyaki makambo solo laki na buto ko songelo pe na ndo. Alléluia. Mais to lobaki na kati ya bandoto bien-aimé ezana makamusu se lakisaka polele kelingolo baboyi. Alléluia. Mais ezana makamusu zo senga ba expliquer yo yango. Ba expliquer na lolengi na mutu azana don interprétation ya songe loba amen. Pour comment na mutu moko songola zo fina yo des fois eza yete me balati loba amen. Yo ko kangele kanda mele musu eza yete. Yango monde ya rêve bien aimé eza monde mo très profond yango tolobaki bien aimé mona na Nzambe kolala ka makale kalete. Tant mutu alingala la c'est alors que mutu kota ekomaka vie spirituelle ya mutu komi en jeu face à la monde spirituel. Alléluia. L'air wana corps ou physique est sur repos. Mais mon lit mon est sur repos. Alléluia. Yango na loba ki remarquer. So ngola la Bible mais ça tant favorable pour côté na vie de prière. Loba amen. So go bondeli mingi. Tango olala. Obomona pena lola ne ko fungwa. Obomona makamso kana ko mona te. Loba amen. Mais quelle expérience au comprendre. Les kamso zo tungisa yo eza na musika te. Loba amen. Bagi lisusu yo mutolinga kavolala olia kamingo tondi olota ndoto bakolanda yo zokima bazokanga yo zokuya kuya. Alléluia. Parce que le corps, l'âme et l'esprit est le roman. Alléluia. Faiblesse en zoto et quoi empêcher au sambela. Faiblesse en zoto et quoi empêcher sa victoire spirituelle. Amen. N'est-ce pas ce que nous autres à Bolembo? Tala na babilo konyos, tala na WhatsApp, tala na vidéo. Mais keneka na kosambela nzoto hotel son dibol. Diable simba mingi la chair. So simbi la chair dit que non esprit no moemata. Alléluia. Tolobaki lisusu but ya bandoto ezalaki nini? To parler sur le but. Ndenge Nzambe asalaki ete but nango ezalaki pona ko annoncer l'événement. Tant to lotaka tango soka ba rêve eyaka ko annoncer biso makambo ko salama. Alléluia. Eyaka lisusu pona ko avertir biso, pona ko pesa biso ba mise en garde, pona ko éclairer biso na makambo biso oyo tozo toyebite ezana makambo so linga oyo ba précision nango menzamba ko la précision nango loba amen. Ndenge toloba ke sala likambo susu botungisa makana ndako mutasala likambo za wana et surtout mabota tobota ma 4 5 6 mutu moko ko mburiye batu nyonso. Alléluia. Menzamba ko la mutasala likambo za kinga. Alléluia. Mokili baloba kapoye bandoki foza la ndoki te so za na molimo d'ensemble nzamba ko la sona nango za ndoki na la sona na nango za na tokomona ngo na o etali ba avantage ya bare bien aimé lingo za la pure tozo sa la sacerdoce bien aimé il faut za la pure séparé des péchés yango tomona kile to parler sur les avantages ya rêve lisolo ya Joseph oyo papa lingaki ye mingi alingaki po abotaki na kimobange Joseph oyo elingolo ba dia ajouté tant mama bote abia nzamba bakiselinga mwana mobali. Alléluia. Isola Joseph bien aimé papa lingaki mingi atongelaki tunique ezalaki lamba ozola zo marqué distinction eza robe ya molai ya manche longue to manche courte ezola c'est mwana zo distinguer yango mona na bana nyoso babotaka na libota eza na mwana mususu ataza muke ngana ki mwana muke mais déjà na ibaki place buko lopango ezala. Alléluia. Papa nanga za olinga nga je ne savais pas pourquoi. Mais batu ba ko batangu tokoli Benoît na bana nyoso mutasio penda José. Alléluia. To fanda kana to mela ngana mona o succès oza papa de Benoît na ko mela na lo lenge mo. Alléluia. Moi j'ai pensé que ça y succès. Alléluia. Mais nous sommes na makambo zo lienga na yelo ba amen. Yango na websolo ko mo bien aimé. Père a koufi na 2004 ngana osela mukana na France. Bien aimé. Et comme na tango mo bule côté na famille
bakulutu badesida bino totekaka famille parce que baneve bana tante bavanda bakomi lokola lopango ya bango nga na boyaki nga bite boteka lopango te. Alléluia. So na biso ki bateka lopango nga na sinya te bobika mboka na biso bateka menga na sinya te na bagite po na nga eza lokola na décevoir papa wana. Alléluia. Yango na 2014 lokola bateka ki babumbeli nga par nanga na linga ki te mena ko obligé na zwa na ke na zwa yango na somi nga mabele na maluku. Alléluia. Le msoka sana somi na mbonga awa te na somi le kuna na ambassadeur na somi na maluku. Alléluia. Na lobaki loko wana un jour na osala fondation Dieu m'a mis à cœur ya kosungaka bato. Loba amen. Yango monito sungaka soki lisungi na ngelingo songi langa mabe ba ke ozongelo mabe. Loba amen. Na vito sala mpoto yango bia oza moto nzamba bongisa obigisa libota topo bigisa babato ebele ba nation comme Joseph. Papa tongele tiniki atongele tiniki tiniki ya ba couleur ebele bien aimé nenge to tambola na vie na biso toza lié na makambo ebe to pesa ki révélation ba couleur na kati ya tiniki wana bien mes couleur bleu zalaki. Bleu c'est le ciel c'est la joie, le ciel c'est la bénédiction. Amen. Parce que bien nous sommes bénis de toute bénédiction venant du ciel, là où Jésus est assis à la droite du Père. Yango David là-bas qui était, je lève les yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Bien aimé ata bakangi na gauche, bakangi na droite, yeba ke lola ekofunga bapona loba amen. Batiolo bakal, basala lolenge ni bien aimé. Oya lola mutako kangazate loba amen. Le ciel. Natinik couleur à bleu zalaki, il y a rouge et zalaki. Rouge et lingos, ils ont symbolisé le sang. Ils ont symbolisé la vie. Ils ont symbolisé le sacrifice, bien aimé. Même Jésus, il s'est sacrifié à la croix. Alléluia. Moi, l'ensemble lola ofele zate sans vie à sacrifice. Loba amen. Ce qu'on s'est sacrifié de bien aimé, au moment où on s'est ensemble. Le sang, vie à sacrifice. Alléluia. Ce qui est mon conseil, les carines coulous, abiono sa olandenge segala me coulous na eloba amen. Natinik, couleur à pembe zalaki. Pembe tolobaki c'est la paix. C'est la paix, c'est la pureté. Alléluia. Yango mona so guerre style na mboka bato rebelle sokota. Mboka bali guerre te bataka drapeau à pembe. Alléluia. Et ça symbole la paix. La Bible déclare chercher la paix avec tous, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Yo lingoza la Joseph alibota lukaka kimia na ba boni basaliawa oyaka pe église mozana kimia na batute bien aimé, tu es malheureux, tu es malheureuse. Na betela kibino li solo lobi ko bongo la motema lingolo bateke makambo sugi en c'est un début de processus. Alléluia. Tango yo bongo li motema yeba bien aimé, yeba que le premier pasteur na vie mutu c'est le Saint-Esprit. Biso batinda biso te tika cigarette na kisasa matea wane zalaka te molimo na nzambe ote tika boy keno senga boyoka nina mutu so songolo loba amen. Natali bino likambo etalaki mama na biso bibi mwasi ya defe papa wemba. Natali bino likambo etali mama na biso Sharufa oya koma mwasi ya pasteur bongo 32 ans. Il y a deuxième bureau konyoko la motema ya kozana bobala moninga. Pourquoi j'avais dit ça? Ko bongo la motema so bongo motema lelo bien meyeba ke ezara makamuso tika ina sima fo bongisa ngolo ba amen. Soko swana kana bato tika ba dega fo aller arranger. Jésus a côté na ndako Zaché bani ko sabi nkolo. Kuna na sala kana douane na iba mbongo bato boloko yo ye na kozongo sosa. Na kozongo sa fois 4. Alléluia. Alobaki teke lokola yo côté ya makamu nge bon e bongi. Kutu na libanda bato zo imama bi oh. Soka zaki frère prophète fala iba ndako na mutu na ndako na na. Po abia za muhibe nzoka kuna Zaché zo yambola makambo loba amen. Yebisa ndeko fo yambola makambo. Alléluia. Kiaku. Soki ya bato keno kozongisa loba amen. Soki boyoka ni keno kobongisa. Alléluia. Betela koloma boko makasa. Alléluia. Ndetangu Zaché abinkolo kutu voisin na nga na pesa nga mbongo sifale kutu kwa rebi mana 2000 nga na seka ye 4000 me kada ngo pe na ebise ibunga na douane to songi selega mbongo su douane alela lokwa na muta makasi mwasa nga likambo ezate batu boni yo lelisa. Alléluia. Mais sachez tanga yamboli masumu na ye ndenge tanga silisi ko yambela nde Yesu lobi le royaume des cieux est entré dans ton maison, dans ta maison. Alléluia. Nde Yesu bokonza nzambe koti kati na bien mais osambela nzambe mais bokonza nzambe na le koti kati na teloba amen.
tolobaki likambo mama na biso bibi Amazon moninga nyokolaki 32 ans kozala mbanda 32 ans souffrant mais Amazon abongoli motema sambela na komba yepe kuna azosambela eloko nini elekaki mais mokolo moko aloba nini tolanda témoignage ya Amazon ya mama Marie Rose tolanda témoignage ya mama Charoufa moi c'est pasteur Bongo moto na ndenge ne ya témoigner alobi bayebisaka ye moi c'est bayebisaka ye loko baniko bongo baniko sambela limbisa ndo rabite na kolimbisa ete c'est pas encore le moment alléluia mais mokolo moko yepe na ngambo na ye alelaka po ani na nyokola motema mutu moko mais mokolo nzamba arranger les choses bagi na ezaki na convention mo ya komba na Allemagne nzamba sali ke bakuta bango ba na couloir eloko nini mama Charoufa salaki akeko mibwaka na mabolongo liboso ya Amazon abi mama limbisa ngana ndokola motema nayo Amazon pa lobaki wazaki nabi na lobaka na vie nanga okobonga kate onyokola motema nanga pendant 32 ans alléluia quand c'était so bongo le motema to onyokola motema bana mokili ben mekende ko arranger ndetango akiti asengi bolimbis ben mais l'humilité précède de la gloire nde alobi na bité onyokola motema nanga pendant 32 ans nazaka ko lakelo mabetango nyoso po osalanga pasi nalobaka ko bala te nalobaka ko botaka te mais lelo na limbisi yo obala pe obo yebsan de ko faut arranger alléluia osana destiné à malam mais ça na makamuso bongisa te na vie il faut bongisa loba amen amen bien-aimé tolobela ki ete rêve ya kalisusu pour nous repérer biso ba réponse ba orientation pour nous montrer biso makambo e bombana alléluia ezana makambo ebele bombana mais nzamba za capable de relaxer na ndoto alléluia Joseph akomaki pa bandeko na ye bakangaki ye tango bamoni azoya babio tala mutu azoka bando to kangaye to boma ye po bandoto ekokisama te alléluia bien me ko kanisa te ke destin na yo okobika ngona pete alléluia opposition kozala ba va contre pe koza mais o nzamba kangi okobika ngo me fozala nanza o nzamba bongisa pona yo kobika pe yango te soko za na nzambe te alléluia yango to kolobela lelo 4e point na biso les avantages de rêve avantage ni ezaka na rêve après to komona vie à Joseph qu'est-ce qui s'est passé il y a quelques points qui s'est passé eloko nini lekaki eloko nini pusaki bandeko na ye pe atiti nini Joseph azwaki par rapport nango po akota na destinée na ye alléluia les avantages de rêve eloko liboso avantage ya rêve ya nini ça peut sauver tout un pays ou une famille alléluia rêve ko sauver famille mobimba to pe mboka mobimba alléluia amen nana yebi tango Kabila koti na Kinshasa nana zako se souvenir tango ba Joseph Kabila koti nani Laurent Désiré Kabila koti banana ba yebi bazaki na Kinshasa ndeko moka zwaka vision nzamba yebisa bikeno yebisa libota nanga na ndoto na sengi bango ka 5 minutes chaque midi ba bondela alléluia amen bato yaki na Kinshasa ba yebi makambo wana yaki na 97 ndeko wana nzamba yebisi na ndoto abikeno yebisa peuple nanga kota na l'église panza sango batia mabolongo na se chaque midi wana rebelle asa suba mboka no sa komi na bandundu alinga kota Kinshasa koma chaque midi mabolongo na se mutu akitina mutu ate mutu ka pembe na fuka nzaba na 5 minutes alléluia amen yeba ke rebelle soka zimboka capital stratégique eza esika pouvoir e banda eza capital alléluia soko na zuya ngote bozimboka te yango moni tango bakomaki na Kinshasa Mobutu akena na pete bitumbe salama te bakota peuple azopesa bango mai na bango mokutu baka et puis bato musu bamona loboko nzambe na likolo makamona olo babato otekisa bamona ona 97 alléluia bien mais rêve ko sauver libota pe ko sauver nation mobimba one avantage na yango alléluia amen et le comme balé ba été les rêves peut restaurer les mariages rêve ko restaurer même mariage à mutu alléluia amen rêve restaura mariage ya Marie na Joseph na Biblia et restaura bakotangela biso na Matthieu chapitre 1
versets 18 à 21. Tout sauter à 24. Matthieu chapitre 1, 18 à 21, tout sauter à 24. Qu'est-ce qui s'est passé? Vous y êtes? Vous y êtes? Alléluia. Matthieu chapitre 1, versets 18 à 21. Landa Lissolo, bien-aimé. Voici de quelle manière arriva la naissance de Jésus-Christ. Marie, sa mère, ayant été fiancée à Joseph, se trouvant enceinte par la vertu du Saint-Esprit avant qu'ils aient habité ensemble. Marie, fiancée à Joseph, a se retrouvé dans Zem. Zem ya molimo musantu. Alléluia. Pendant que bavandaki na nestika moko te na Joseph, pendant que bayebanaki na nute na Joseph. Alléluia. Babi Joseph, son époux qui était un homme de bien. Joseph Mobala Maria c'est mutumala. Et qui ne voulait pas la diffamer, se proposa de rompre secrètement avec elle. Alléluia. Saint-Esprit a la Marie Makam. Alléluia. Joseph a dit mutumalo abino. Moi na panzo sangote moi sinanga. Mais na monito kabonaka na ki? Le ba amen. Amen. Yozo kabonana mutu. Ozo finga mutu. Yozo kabonana mutu. Ozo panza ozo tonga mutu. Alléluia. Amen. Soko besoin na kima soko kabonana na ki? Na kimia. Alléluia. Amen. Bokabonana kimia. Joseph alingite a panza Marie sang. Maria komi na zemi. Pongano toyeba ni teseke za mutu musu. Alléluia. Amen. Aibisi habité eza molimo na nzambe. Gabriel ayaki awo, ange ayaki koyebisanga ke mwana moto akobota mananzela na ngai. Joseph andimaki yango te parce que a décidé ba kabwana na ki? Na kimia. Mais yoka lisolo bien-aimé. Balobi na butu. Comme il y pensait, voici un ange du Seigneur lui apparut en songe. Alléluia. Tolobaki nzamba tinda pe ba ange na ndoto. Nzamba tini ange na ndoto. Aya kolobela Joseph loba amen. Amen. Donc ngo baketango na butu wana donc libale seku. Ange aya kolobela Joseph alobi. Joseph fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie, la femme, ta femme, car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit. Alléluia. Abi Joseph, mwana David, kobanga te kozwa Marie lokola mwasi na yo asali mabete. Alléluia. Mwana zome mauti na molimo nanza na Nzambe. Elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus, celui qui sauvera son peuple de ses péchés. Akobota mwana na kombone kozala Yesu, yenda kobikisa libota na oitali masumu. Na 24 balobi, Joseph s'étant réveillé, fit ce que l'ange du Seigneur lui avait ordonné et prit sa femme avec lui. Alléluia. Et les gars il nandoto, si ko tanga lamuki asali makamo ange alobaki na ye, kobo ya marite zo mwasi na. Alléluia. Zo mwasi na yo. Oyokate mutana libala boti na voisin. Alléluia. Mais bon tutaka mwana elongi ya chauffeur. Mwana elongi ya kingandi. Alléluia. Senga nzambe ndoto akola so mwana aza mwana yana. Esalamati. Esalama. Alléluia. Na kirande komoko ndeko na zoyi bisanga bino azaki na pomu na foyer ne to sololi simana yango na Saint-Esprit non promesa ye moko d'abord makamuso komela ka batu na vie eza d'abord mobali te moi c'est d'abord yo moko mais biso totala kana noté mais totala likamu na otazinga na ut et pas inga na ut eza ndenge ni absenga me ne bota no eza ndenge nini bobota mande na to bota mais kutu tango to bota maki baloba ke mama nanga botanga na mobala mama leki. Alléluia. Amen. Ah, ngabita la problème. Pe na comprenate mama nanga na mama leki bayoka naka. Mais il y a des réalités à ma vie. Alléluia. Amen. Ce que mutandenge wana zana problème, azana ba réclamation belé. Il fallait ko kangola mutandenge aloba amen. Amen. Avantage et rêve bien-aimé et qu'on restaurer mariage. Et là, comme ça, Dieu nous donne des réponses aussi dans les rêves. Nzamba pesa rabiso biyano pe na kata bandoto loba amen.
Après Sarabiso Bian. 1 Roi, chapitre 3, verset 5. Tout ce temps à 10 à 15. 1 Roi, chapitre 3. Un Roi chapitre 3, na verset 5, ah, ils sont là, Salomon bien-aimé. Il comprend l'importance et rêve bien-aimé. À Gabaon, l'Éternel apparut en songe à Salomon pendant la nuit. Namboga Gabaon, Nzamba bimele Salomon en songe. Et Dieu lui dit, demande ce que tu veux que je te donne. Alléluia. Nzamba a solo l'année nandoto. Wana Salomon tumi bambeka. Bakomi se roi. Selon promesse Nzamba pesa na David abiyo kotonga te mwana na yonde amuta kotonga. Tango ekoki Nzamba bisi David abi établi mwana no na place na yo. Mais Salomon tango bachi roi bien melo ni asalaki. Alléluia. Et loka liboso biete batumba ngombe mboko na Israël anda lisolo malamu. Mais Salomon atumba 1000 ngombe, atumba 1000 ngombe mbeka pona Nzambe, batinda ete. Alléluia. Ezalaka utaka na mote? Na motema. Batindo te? Yango tala banglophone, biso do la radim bango bakoma pesa ba 30 dixième. Pourquoi? Et utaka na mote? Batumbela Nzambe mbeka moko ya tumi 1000 ngombe. Yeba imagine 1000 ngombe otamba tuka boni, o engager batubo? Atumbeli Nzambe mbeka. Na butu asali lo sam. Alobi Nzambe. Temple na tongelio. Munyo soko na malade azolobi, azolobiko. Asengi na Nzamba pesa ye sagesse pour conduire le peuple à Israël. Abi donne-moi seulement la sagesse pour conduire le peuple au courant. Donc peuple à Kingwebe azalaki mwana roi. Azako fana na ndako roi. Amuna ndeni ko sala mo conseiller facilité. Alléluia. Amen. Yoko sepelo ko mwana mo konsi. Mais moi na kabila bikende biso dolali ponga désert ale ka papa saka likola mesa bikoma koma bitanga tanga. Alléluia. Ezaka na ba souffrance na. Alléluia. Amen. Mais kabi nani Salomon abinzambe pesanga ga sagesse na kamba peuple. Nzamba bimeli Salomon na ndoto bien mais Dieu peut te parler dans songe. Loba amen. Amen. Abisi Salomon lobi. Demande ce que tu veux que je te donne. Sengo no solingi na pesa yo. Na 10 balbi cette demande de Salomon plut au Seigneur. Demande wana wa Salomon o ya senga sagesse c'est Pélis Nzambe. Et Dieu lui dit, puisque c'est ce que tu demandes, puisque tu ne demandes point pour toi ni une longue vie, ni les richesses, ni la mort de tes ennemis, et que tu demandes de l'intelligence pour exercer la justice, voici j'agirai selon ta parole. Je te donnerai un cœur sage et intelligent, de telle sorte qu'il n'y aura eu personne avant toi et qu'on ne verra jamais personne de semblable à toi. Alléluia. Alors bien, tu osenginga mayele te osenga pe bo moimbola ite, osenginga ipe bozuite, osenga ga sagesse pour conduire peuple na justice na kopesa yango. Alléluia. Na verset 15 walobi nzaba bi na kopesa pe bozui. Avant yo na après yo muta okoka no bozui azate. Oh yo ka Salomon eleka na ndoto. Alléluia. Mais na verset 15 walobi ete Salomon s'éveilla à Lamouki et voilà les songes. Et voilà les songes. Salomon rêva à Jérusalem et se présenta devant l'arche de l'Éternel. Il offrit des holocaustes et des sacrifices d'action de grâce et il fit un festin à tous ses serviteurs. Alléluia. Nanu makamuzamba lobe salamite bien-aimé. Salomon pesi nzamba action de grâce. Loba amen. Muto azana révélation bien mazana avance na makamanza. Azana avance na makamanzamba. Alléluia. Amen. Yango mona kaba mama na biso azana zemi asasombi leet. Alléluia. Asasomi mbeto mwana. Loba amen. Azo salango par la foi. Po ba yebisa ki mwana za koninga. Omona te mwana musupeti na 9e mois. Ti lobi osalaki pa docteur atel ki mwana za malamu mukolo robota pe mwana kanga misinga na kingo. Alléluia. Amen. Bien-aimé, le rêve et qu'on peut sauver la réponse, il y a makambo sakoluka. Alléluia. Mais il faut la muta prière, faut la moisa lo sambo, pe mobala lo sambo.
Dans les rêves, bien aimé, c'est très important. Tu peux connaître l'état d'âme de ceux qui sont avec toi. Alléluia. Nakata rêve. Okoye l'état d'âme bato basara bango bien aimé. Ata basakoli. Mais yo moko nzamba ko lakisa yo. Mutu wana zanani. Mutu tambola kana zana. Nzamba ko lakisa état d'âme ya mutu songolo loba amen. Nakati ya rêve na ko lakisa kinga na zana azanani. Yango moni Jésus ayebaki shida zanani loba amen. Ayebaki. Azako batango sa moko na bina kote akote kanga. Ayebaki shida zanani. Dieu peut t'ouvrir les yeux pour que tu ne sois pas naïf. Nzamba ko fungolo mis pose la naïveté. Alléluia. Wana sotoke na Matthieu chapitre 2 verset 1 jusqu'à 16 mais autant na 12 13. Matthieu chapitre 1 verset 12 à 13. Matthieu chapitre 1, 12 à 13. Non, il y a un côté dans ce Lucas. Tu repères sa version après. Bien aimé, il y a un côté babetolo lisolo. Il y a un côté balakisa yo moto. Mais nzambe ye mokaza capable la sona na zanani lo ba amen. Na betela bino lisolo lobi comment na Luanda na veya biso ba homme de Dieu à église MCRA. Moi si à mosala nzambe to na ndako avec José Bissasa comme le pasteur, il a prophétisé au moins 45 minutes pour la pastorale nanga. Alléluia. Et ça qui ba tuto na bango ba pesanga confiance. Alléluia. Na ina ngola na 98 na 99 ba itabatir so ba otoki rebâtir. Ngana pasteur Yobila. Alléluia. To bâtir MCRA o jaenda batu wasanga na Luanda baebi église ya komba eza na ngambu biso na rua Davideria na kati wana. Mais ba musu bayima ime muteka siko biso to umele muta bien même makamazama muta umele ate. Lo ba amen. Destin na yo ekoble ko na ekoleka batu musu na vitesse lo ba amen. Et ça te biso to umeli. Alléluia. Joseph agi mona liboso te. Azaki mona ya 11e et pas papa na ye. Mais 7e et pas maman na ye. Lo ba amen. Mais nzoka mutu aza na destin malamu ba protéger kaye. Alléluia. Ba couvrir kaye. Yango moni baboti bazaka so mwana za maele mingi alongweli na famille tine nente. Alléluia. Pour batela ina ba milliers. Pour environnement pe kobe ekobe bisa. Ndé 5e point bien aimé. Dans les rêves Joseph avait reçu la révélation de sa destinée. Yango place likamuna biso bandaki. Ndena kati ya ndoto Joseph a eu rêve a eu na songe a eu révélation et destinée na ye. 2 fois nzamba bi en rotombola ye. Aloti liboso ba fleur ya banzeta baninga na bandeko na eza na se ya elikolo. Abeti lisolo abi lobaki o ekozala loba amen. Nzambe bakisu ndoto amibale. Ezo confirmer ka kozala élevé parmi tous ses frères. Eloko liboso ko ineko ekoti. Alléluia. Na place balingaye bango bayinaki. Bien aimé. Et ko sala ke mokolo musu bango bakena bilanga. Kolesa bibwele Joseph imaye papa yebno landa bandeko na yo. Komona ba moni na nzela zoya. Wana na Genèse 37 1 à 19 ne lisolo ba esi ezali. Ba moni Joseph azoya bia tala mutu azoka bandoto yo wana. Alléluia. Toka ngai pe bandoto ko kisama telo ba mena. Mais mais ça va bundisa ça pour makamonza babongisa na vina yiko kusamate. C'est ça le but. Alléluia. Moi ina bundisa ka biso poete o nzamba loba pona yo salama. Mais balinga te e ko salama loba amen. Soki yo ya po nzamba linga fungola destinée na yo loba amen. Soki yo ye kati ne siko ben meza makokino te nzambe mutamemi yo po ebisa yo ke o na lakaka yo na ko sala ngoloba amen. Alors tant que Joseph a commis bah c'est comploter et le liboso bien aimé. Bah c'est comploter de le faire mourir. Bah yokani ba bomaye alléluia. Bato tambola kana bang. Bato lia kana bang. Obe ba comploter rapona yo.
moninga malamu nalinga oleka kuna pala baka yo moninga malamu nalinga kokole na ebisika yo bomba yo za piringa talaka yo utaka kuna yaka oyebisa yo chamoto tombo obi tombo kundango Alléluia. Ego bimatelo ba amen. Mais kaka yo tango kei abimisi yango na tombo apesi yango moninga mususu lo ba amen. Na yebso na mokilo bembe y a pas de secret. Moi na nzamba miro na secret. Alléluia. Tout ce qui est secret n'est pas secret. On ne seulement na secret. Alléluia. Na lobaki boy. Biso take ba sakoli. Tozo sala fonction à sacerdoce. Sacerdoce longo banine. Na sala deux rôles. Na sa interprète nzambe na bato. Loba amen. Yo muto yakito yo kango. Yo muto fana ndako. Mosali wa bekeba. Nzamba na bagi déjà oyo akumeka nzamba wa police nzoto. Atoke l'hôpital ba yeno kakao. Alléluia. Pour te dire que na sa interprète nzambe na bato. Nzamba omona ete. Atenga na kati entre ye na bino. Loba amen. Na loba oyo ezali posa nayi. Na sala oyo ezali mokano nayi. Loba amen. Yo fa na ndako. Pasteur wana. Bien-aimé. Oza komiku? Oza komikunda. Eloko mibale nazo sala naza interprète ya nzambe. Naza ko interpréter kaka liloba na interpréter liloba ngate. Alléluia. Naza ka monoko ya nzambe. Ona pesa bino uti na école te uti pa na nzambe. Yebsandeko banga nzambe. Ba se comploter contre ye. Balobi baboma ye. Mendeko na bango rube habité azaka même makina soto boma ye te loba amen. Mieux vaut to boaka na citerne loba amen. To boaka na puits. Azaki na makanisi a sauver. Tant que Joseph a combien mais loka liboso ba wela gizaki tiniki loba amen. Et loka liboso moina linga ko na vie sa grâce. Grâce on nzamba tia kati na yo. Yango no moina linga ka etufa. Alléluia. Pona kati grâce à mutu vie à mutefa. Esther a comment moi ça à cause à quoi? À cause de grâce. Alléluia. Grâce n'est pas comme ça. Sika yo lingo. Oh to koza lelo bien aimé. Oh to koma lobi. Eza makasi na bisote. Nzambe nde mutu abongisa bongo na ngulu na yeto koma oh to za la lobi. Loba amen. Et lo kal boso mo ina ya bien mais balobi non ba dépouiller ye ba longoli etiniki loba amen. Yango yo mutu fandak. O bandi ko longola mutu bilamba. O tika na bolumbo. Ye wana bien aimé obi musalo sala. O sala rôle à Satan. Ya ko dépouiller bani. Ko dépouiller ngo bani. Ko enlever. Ozo longola mutu. Lokumu na ye, ki bo moto na ye. Alléluia. Batu musu basila valeur pona yo lobaki. Alléluia. Basila valeur pona yo lobaki. Menzo gazana valeur na ye. Ko kasate so lobi mabe ya mutu wana. Ende mutu wana ba komi ndenge yo lobi te. Azali o nzaba lobi azali. Mais akozala te o yo lobi azala. Loba amen. Yana na biso bien aimé ataba boaki na citerne. Ataba kundi o wapi bien aimé. Tant que nzamba lobi lo komoko te. Eloko moko ko salama te loba amen. Ba dépouiller ba longoli bilamba. Pozua na bango ezalaki na tineki wana. Marque à considération loba amen. Yango monaka soki soda balingi ba longole bo congelo ni bo sala po ba sambisa ye. Ba longona ba pe. Poazo atigala nani lokola likili. Si maba traité lokola mutunyo. Mais na ebisio yo o nzamba peso sa ya molimo. Ata bazwe lamba ba kenango. Mais ya molimo etikala na loba amen. O ya molimo motako swate. Ata ba longole lamba loba amen. O ya molimo motako longola. Ah loba nanu yes. Soko ndimi on loba yes alléluia. O bazui eza ya yo. Mais o ya yo za ya molimo. Ce qui est écrit. Ah soko eza yo betela kolo maboko makasa alléluia. Ce qui est écrit, alléluia. Bien aimé, moi j'ai vu Jésus. Nazalaka fier. Nazalaka fier. Fier à l'olenda mokilité. Nazalaka fier parce que je sais à qui je crie. Apporte pour nenga lobby. Il faut ebanza bozo sambela. Na ebi mutabenga kana musalo. Nazalaka sonne rolobatenga na zwa diplôme te à cause de ba divorce. Alléluia. Amen. Totaki be call d'histoire na bakina. Bino bebe baba cours d'histoire bo ebiango te. Poka ko lukaka temps o avancer ka ko starter ba formation. Alléluia. Mais nzamba abenganga. Abenganga wapi? Na kati ya poto. Est-ce que je méritais quoi? Alléluia. Amen. Mais pour te dire que en 2004 na l'île Jésus met à Paris. Na Bethlehem no lisolo wana. Abenganga Moïse atia loboko apesanga ba eple misato à faire loba amen. Amen.
Tu es une église en Zamagola, Moïse, Boy, tout ça. C'était la confirmation. Pour te dire, bien, mais il y a un moment où la Joseph. Naïb Sarabino, tu es une vidéo, tu es un landagate parce que Naïb Naza. Naza na bilobela na yote. Naïb Sikanava. Diable a reçu la news de Paul Lobisanga, mais tenga na lubarate, alléluia. Boyoka ite ba go fukam. Boyoka ite ba go senga bolimi, alléluia. Mutu foi banani yoza. Loba amen. Ngana mwana mayugute na mwana nza. Betela kolma bo makasa, alléluia. Ya on a ngana biso mais ataba depuis yo. Ba longoli kaka o eza libanda me yakati eza ya moli ya molimo. Bien-aimé. Babwa qui est na citerne. Citerne ngo ba prison à ciel ouvert. Eza libulu. Oyo babwa ki yo mo bima. Donc kuno kozala na maite, o kozala rolia eloko rolia te. So pe nyoka ina vitesse a ko ikuna bo potani na yelo ba amen. Prison à ciel ouvert. Boni bazo bika leo na prison à ciel ouvert. Alléluia. Ozana mwana na nzambe mozali bando zolela lokola mutana boloko. Boni bako souffrir na silence. Mais bilamba bomba kanzoto lo amen. Mais souffrance motema muteye bakalo amen. Atobeti lisolote motema no temelo amen. Pokena matanga baninga ozolela Janete akufi nzoko zoko milela. Alléluia. Eza nango atangali wa falozo nonga. Ngana lela kimingi yanga na belite. Alléluia. Te okokufa te. Ekonyoko la me okoku. Ekonyoko la yo me okoku. Loba amen. Babwake na prison à ciel ouvert bien-aimé. Mutu azalaki na destiné akolo ba penzam. Tala bilako pesenge lukelinga maka. Yango ba ekolo batuna Seigneur. Nous avons tout abandonné pour te suivre. Qu'est-ce que nous en aurons ensuite? Tokozwa nini? Mwana nzambe yoka. Alléluia. Église ya lolate. Aebisi banga bitala. Vous aurez premièrement au centuple dans ce siècle près. Bogo pambola manekeke oyo. Mais plus ba tribulation loba amen. To benga mina ba tribulation nga to bwaki nga so ina landote. Na beta mno lisolo na fukama na bagamose na ndaka pauvre sœur Emily. Mutalinga betanga na fukami. Alléluia. Na boy na ngale msuna chata boyo babundaki. Po longolanga kaka lokumu lo alléluia. Te na fukama. Vieri kia bimabi. Ah! Yo bima na ndakunanga. Evangel telema. Alléluia. Mesonza mbabazong sa mokili sima. Ina ne afa kobongo al motema nanga. Mena komeme na uchi mata 2 minutes au salate. Alléluia. Yango moni fo ba Pierre le mo bazana église papa Didier. Omeki mena litoi cha akati litoi. Alléluia. Pierre azaki na Jésus marina mo mopanga na eloba amen. Yango na protocole to bakisabana mibali ya bambinga. Bo bato ba tozana quartier ba alcooliste bazala ninga meka kunale. Osugi mena nega kimi eloba amen. Pour bilo monsieur senga au nom de Jésus. Bete la koloma bo makasi alléluia. Père Bikolo. Ah, zenga mamutia litoi. Kola bite Pierre. Eza bituma molimo mianzoto te alléluia. Osaka na mopanga otile eba mopanga ba péché. Ici ça rambisu lolendo. Tia. Mbala moko. Alléluia. Amen. Oh yes. Alors, premièrement, vous aurez au centuple plus de tribulations. Et deuxièmement, vous aurez le royaume. Alléluia. Yo mwana nzambo lingate batongo linga ba tribulation manini. Eza makambo yo komelo na fina yo lemso kanagite. Alléluia. Lemso talibina anaye te fondi mango. Il faut accepter les tribulations. Koki m'église te parce que bazo tukayo. Koki m'église pas mutu moko abaluke liote, koki m'église. Alléluia. Yeba ke bon nzambe sa accompagner ba tribulation lo ba amen. Le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Amen. Malheur est ça pour na yonanga, est ça pour na païete. Yango neza sujet nzamba se glorifier na vie na biso. Amen. Bien-aimé, babwa ki na citerne. Maintenant son muto azana nzambe. Ata babwa ki bisika bikauka. Esaïe lobini Esaïe 58 verset 11. Nana ko tangela ngango. Esaïe chapitre 58 verset 11. Esaïe lobini lokomoko. Ésaïe 58, verset 11. « 58, verset 11. Amen.
Tangi Esaïe 58, chapitre 58, verset 11. Tangi on la combo na Yesu. Amen. Éternel sera toujours ton guide. Il rassasiera ton âme dans les lieux arides. Il redonnera de la vigueur à tes membres. Tu seras comme un jardin arrosé, comme une source d'eau, dans les eaux, comme une source d'eau, dont les eaux ne tarissent pas. Amen. Muto azana nzambe beneme ataba bwaki ebisika bikauka. Alléluia. Esaïe alobi nini? Nzamba zolo mukana na Esaïe. Alobi ete l'Éternel sera toujours ton guide. Nzamba kozala toujours motambusi na yo. Loba amen. Akozala toujours motambusi na yo. Il rassasiera ton âme dans les lieux arides. Akotondisa bomoi na yo ata bisika bika. Ata batika ki na citerne bien bakei. Bakuta sana bomoi. Loba amen. Alobi lisolobi ete il redonnera de la vigueur à tes membres à kopesa makasi na biteni na nzoto na mikuwa na misisa na nzoto nyo posa la makasi. Tu seras comme un jardin arrosé. Obi jardin, oba arrosé na mai na fleur comme reneleng nesengo. Alléluia. Ozalo ko la jardin oba arrosé. Mais ba bwoge bisika bikauka me yoza ya kofulu kaloba amen. Yango zana batu musu bien aimé. Yoza ko kitisa ye nzoko zo matisa ye loba amen. Mutu azana destiné na ye. O nzamba pesa reba de bien mais ato fini azaka loko eloko apema tango zo fina tango zo umena ko fina me ko tika no mukolo ko tika zalo wa rasoro ako kene mosi mutango esayo amen mutango esayo amen mutango esayo amen alléluia betela kolo maboko makasa alléluia habiti sera comme un jardin arrosé comme une source dont les eaux ne tarissent pas loko la lijiba o source maye kaukagate lo ba amen Souso ma ekawogate. Yango mutaza na destiné na epa na nzambe. Mutazo rêve vie n'est pas encore bien aimé. A dépendra te na circonstance a mokili loba amen. A dépendra te. Balobi babwaki na citerne. Riba lobité. Mais faut que toteka ta koteka. Nyoso pa lukara sauver ndeko. Pour na citerne aibiki ya okufa. Toteka tana ba madianito bazoke ba Ismailito ba osala commerce au Égypte toteka ye bateki bien aimé nzoka bateki lipambole ya famille bateki lipambole ya mboka alléluia amen bateki bien aimé ndima bakakola yo ndima bakitisa yo ndima bakakola yo ndima bakitisa yo tala na mboka na bisote bato yi masolo batapoto bazali Kingani akenda akenda Angola kingani ote akenda Bandundu kingani zongane na kwangu kingani akenda poto bango bakina mutu na poto ote ye mutu aliboso alléluia na bilisola liboso ya vina we ko bande pana yo loba amen soki batangi komi na ye habité ye azalo kola bango te ye azwa na ndenge na loba amen po ya ye utake pana nza na beti lisola konde awate alléluia na beti lisola konde nzoka destin na ezali bakoko batikaki zamba metia ya kosala kiboyi a garda vision na eloba amen miyo na poto obosani makambo nzamba loba na oye na poto obosani kozala mwana na nza na mokili na biso bana na nzamba tokomi ko wela principe ka ya percer mundo salinga percer mundo salinga kene liboso te bien aimé rien ne sert à courir rien ne sert à courir rien ne sert à courir yango ko tindo sala bisala sala o simbo mabe o teko mabe o salo mabe ti o ko mana mutema mabe me baye ba ko mutema mabe te lo amen yebsande ko ngapena na kana mutema mabe te me ba poto yo e me minga na vitesse musu yebsande ko zongela mutema Afrique zongela mutema no akala alléluia baye ba ko mutu malamu lo amen yango to lobaka wati to komia mutako se mefesa ka congolais te ata ba déception leki bien aimé lipamboli na yonanga e yaka toujours na nzela ba
oya koboya na muto nzamba bongisa na nzela na yo leka po asa l'escalier pona yo okoyeba te likola ko éviter batu. Alléluia. Yango Jésus ayepa ndeko mabikolo Jésus abinaki na posa mai opesa nga mai te amikolo ngape na mona yo osenga mai na pesa oh mais ndeko pimela ndeko na ndeko sala kingata. Alléluia. Tant que yo zo boya ko sala ozo sala mutu moko mabe yeba ko zo sala nzambe po nzamba olekaka na nzela ba. Alléluia. Bien-aimé, bateki Joseph na mutu ya balingaki. Bien-aimé, ndima na viba kakola yo. Ndima na viba teka yo. Alléluia. Bateko lo mbisa okauka. Baka kololo kola nzombo. Meyeba ete oya futa talo nekulusu. Ayebi mutu ya vina yo lo ba amen. Tu as été racheté. Nous avons été rachetés à un grand prix. Un grand prix. Nasina explica biloko mutu ya sokoti na magasin. Batiaka na kata coffre bafungula na clé. Alléluia. Bilo musu batika no oyo zabena na oyo bilo mo bilo musu eza eloko muke meza na talo moko chaîne. Fo ba yo kufungula loba amen. Menga na zo grâce aso ko na bapesa nga klabike no fungula loba amen. O nga nazali molimo na nzamba confirma kana nitoza. C'est le Saint-Esprit qui rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Mais yeba siko yo na nga to na prité. To na talo elegi batalo nyos. Bateki ye bien-aimé akena ndaka Potiphar. Bato basombage bake koteke pa Potiphar bio biete. Arrivé à Joseph na ndaka Potiphar. Cette maison a été bénie. Ndaka Potiphar et pambolami. Prospérité koti loba amen. Mwana na nzambe. Présence d'ailleurs partout aux alphos a une bénédiction loba amen. Soko esika makambo esimba teka présence na to lobi le côté prière no ko changer makambo loba amen. Kozala te mwana nzambe esika esili mulile côté libatu te soko za mwana nzambe te. Mwana na nzambe soka ina mité songo lobe neme. Makambo fo fungwama. Loba amen. Biso tokola ngana soko mela biso to ibana kin to longa ti to ko mela masanga na maison blanche. Yo za mwana matete. Oui maison blanche hein. Matete à l'air wana yo okota te hein. Okota matete te ko sala ambiance na matete non. Hein? L'air wana basira mettre dokis lokola mama. Grand champion à karaté, bandumi a iliete. L'air wana bedingwete. Oui bidokis hein. L'air wana dokis ba bedingwete. Yo kota matete. Mais ambiance ça t'a la memo partout ne sika danger la remona danger te lo ba mene. Mais boko kutana baninga boye baniteka bofandi bo makila me tuta bolingani maka. On dirait batu boye bana kala. Bomona ngote na vie. Pe bokanga misu maka. À cause de makila. Omoni penage no. Azana mlem suba zane mutu mabe. Mais makila na binoku. Écoutani. Moi j'avais un ami. Père Azaraki sénégalais. Ba sénégalais tant ba yeli boso na Kinshasa. Aboti na mama na Mongala. Babotaki bango mibale tant ba chasser ba sénégalais bazonga na mboka na bango. Sénégalais wana botaki na mama wana ka na balabala lac Moro. Asombeli mama lopango ka na lac Moro. Moninga na komoni pe José mais ya mizima José Mwalimu. Mais moninga wana azai ko yiba. Mais oyeba te jeune garçon calme. Mais ti ezoki mo temps pona yeba otobeta kabale menzoka na pokwa akota ka ba système. Alléluia. Et bandana na ba extorsion ko kata ba bijoux. Moyibi bandana kisasa na ba mawokata ba bijoux. Ah bokati ba bijoux na mama imba sauter jardin. Tango ba okanga mutu abimi na prison lobi ko mutu akutana bata mindo ko musi wa munduki. Alléluia. Mais moninga yaka na ndako. Mais tant on a comprendre moninga za na makamone mais déjà trop tard. Mais tolingani makamuna enga makamuna. Alléluia. Mais un jour grand frère nanga ko kuta yo apina veni kabamba na cortège baninga na bango ba okende. Babimisela mwasi moko sœur moko asala na be kabak de Kinshasa machette. Ba machette akaleza po papa mutu tete po obangisa. Ba président na machette na proa et bimpeni moto. Yo moko longola. Sera longole. Alléluia. Nde soko zala ki résister ba ko beto mambata lichette mais batakala ba ko bomatelo kwa kuluna loba amen. Sera longoli mais grand frère nanga passer amoni ah mais muto yakala ndakote. Je na yakala ndakote. Grand frère nanda kuna somo afisanga bi me muninga no yaka nzoka zala boye. Azala kande boye. Eloko ya suye sa sœur moko zala na kabalo en tout cas yebise ba kene kozongisa. Obi ke eloko ne zonga.
Et le connaît zonga. Donc pour te dire que bien aimé, Koko ta na mabe ya mutu te loba amen. Koko m'appelle ko la mutu to ko mabe parce que mokile komi mabete. Mais ate qui Joseph bien aimé et comme qui na ndako Potiphar ndako wane pas et pambolami. Alléluia. Mutu ana moni ke ndako ne pambole pona mutu azana destinée Nzambe. Alors bini non, banda lelo na peso gérance biloko na nganyo. Mais à part moi sinanga. Alléluia. À part moi sina. Alléluia. Ou un domaine privé réservé le bas amen. Aux alaka moi c'est mutoza réservé. Aux alaka mobala mutoza domaine privé. Le bas amen. Kiaku. Nzila nziku intouchable. Le bas amen. Yango to loba ki lobi yo mutobi magana basi abatu. Obi magana mibala abatu. Bien mais Luka Obenga. To yako sa yambo le papa sanza babondi la pono tambo la malédiction mabe parce que liba les a sacrés. Le bas amen. Ata babala na l'église te liba les adultes na famille soko mobala na pesa mbongo na liba la mwasi na ye ata bazofa na mwasi na mbala loba obongisa makamu yo ko tia tout na foyer bien aimé aux abila kinma. Alléluia. Bien aimé a PC gérant sabilo ronyos abi me sauf mwasi nanga quelle confiance mais na mboka mopaya. Alléluia. Pour Joseph a na destiné ko ute pa na Nzambe. Mais qu'est-ce qui s'est passé? La femme de Potiphar a commis confier Joseph. Alléluia. Amen. Un jour, bah ça si festin bah ninga nae, bah musiki bah nanda gabi domestique ça rembale kitap bah comme yo so ninga domestique gabi na bomona été boze mkono ça fait ta musiki nanda bomona Joseph. Alléluia. Atali si musiki nanda bah musiki bah Bible Joseph était beau. C'est la Bible qui le dit. Ezabo to ya molimo te beau yanzo ya bomoto lo ba amen. Mais c'est yon nzamba sala kitoko. Alléluia. Nzamba sala mwasi kitoko. Asala mbali kitoko. Alléluia. Lokola mi bale baza. Loba amen. Yanga ta kuto zali paso zali ba ke moko na moko za na ndoto na loba amen. Moko na moko za na ndoto na ye. Joseph akibo. Ba musiki ba ye bazolia. Oh. Ozaki na raison moninga. Mobali kitoko boy. Mombo auto so ba ke na Israël. Alléluia. Amen. Moi si on a bani ko tungsa Joseph pendant plusieurs jours. Papa, nalingio makangu. To salaka nayo, to bimaka nayo. Bible binini, to kotanga ngo. Genèse 39 verset 10. Genèse 39 verset 10. Dans Genèse chapitre 39 verset 10 balobi. Quoiqu'elle parla tous les jours à Joseph, azaro senga emi kolonio sa kwesa manaye loba mene. Yoka mbala moko ba yoko senga ba kwena okoi. Te. Tous les jours Joseph alala kanango la muka nango papoy olobi nini. Zone place à Potiphar ngana ninga ko lekaye. To changer na biso mikini mususu. Alléluia. Je habite ngana ki mosala awane siko. Yo sa moi c'est pas. Balobi, quoi qu'elle parla tous les jours à Joseph, il refusa de coucher auprès d'elle, d'être avec elle. A refusé, bien aimé. Alléluia. Masumu baki mangu. Joseph a baki na niazali. A côté ka vina yete, dikola lisumu moko za na talo ya motu ya teloba amen. Aye baki na bien aimé, garde tout ce que toi tu as. Mingi ba livra o basana ngo likola lisumu mu. Likola lisumu muke. Tout le monde a connu ce Dominique Toscan. Na parti à socialiste à France. Bon, on a gagné. Moutaninga reçoit place à Sarkozy. C'était président du Fonds monétaire international. Mais le coup, il y a Biko Bokak. So, il y a Dominique Toscan. Viol. Femme. Tribunal. Alléluia. A perdu beaucoup de vie politique ici. Na moi c'est à Boyaye. A défendre tellement trop. Osano na mayele. Osano na titre. Parti ezo compter na yoko amoko. Ako bébé sananane. Na femme de chambre des États-Unis. Oya malienne. Boyo ngote. Place carré de sila yango. Bakange na vieux bakiti sio. Obacho ba groomette. Alléluia. Au père de yamotu ya likolo lokamu. Alléluia. Satayi la rabatu ya muke pozo ya mune. Alléluia. Abikisio na chez nous yeba kasio lokamune. Alléluia. Oh tata na salisaka salisio mais bien mais oh yasu pas na yo bien ngote lo ba amen.
Joseph a résisté. Il résistait au diable et il fera le défaut. Moi, si on a, Azao Lukaka sentiment de sauté, Azao Lukapena dépouillé, pour dépouiller spirituellement bien aimé. Et il y a un contexte spirituel. Alinga benasi sa carrière à Joseph. Bande ko ba meki alibota Joseph et simbité. Mais diable a kokota na moi si wana loba men. Joseph akoba makambo nzamba lobaki yango ekokisem na ngoti. Na ko place mo ba linginga ba pesinga gérance makambo nyonso na moi se mokolo ndako ngo azolinganga. Alléluia. T'es bien aimé. Lipambo la muto yaka na lisumu te loba men. Joseph a résisté qui tellement qu'a résisté qui bien aimé. Mokomusu moi se habité, elle s'est fait des idées habiter. Lokola na zob mekaya zobo ya tika na kangena maka. Akanga na makasi. Alléluia. Bien-aimé na mse lokomoko. Joseph Akima chemise etikala. Yeba tango babwaka ke na citerne bateka ke azali tolopa. Balongola ki elamba. To balongola tiniki nayi. Kuna pe abimaki e abimi tolopa. Mais loko nzambe zakaka loba mene. Na yemso garder loko sanango. Ozane loko mo kati no faut garder loba mene. Et loko wana il faut garder yango. Moi si on a changé l'histoire ah boya. Botala moïda oyo alinga salanga mabe. Alléluia. Bakanga Joseph akena na prison. Vérité baika moi si wana. Vérité baika Joseph, vérité baika nzambe. Alléluia. Mingi bakanga mi na prison bien aimé basala mabe te loba mene. Ko constater makambo ba yebi saka pona batu eza vérité. La vraie vérité bango moko ba yebi loba amen. Mingi bakena kunda bakufi mais vérité liwana yo yebi. Ovande yebi vérité liwana ye mobomba. Alléluia. Nakutana na sœur na biso mona mboko ya sanga bi na tikala epa mama leki na lemba ba betanga na ndimaka kindoki. Ba bimisanga mikato na yebi bakeno so mikate na ko ndimaka oliaka oza kindoki na mikate. Pas leki na ndima loba amen. So lingi mona muninga te ko nyokola ete. Lelo azana poto akoma kotinda mo 50. Loba amen. Nyoso pa bumisa destin mu. Diable a créé un traumatisme dans la vie à mutu pa longolo na destinée. Bakangi Joseph a quelle prison. Bien-aimé, maintenant na bisayo. Et loka motu ya bien-aimé, Joseph a gardé qui sanctification na ye. A quelle na prison na makambo ya salakite loba amen. Mais kuna komi na prison. Alléluia. A komi na prison. Aucune part na Bible Joseph a justifié qui innocence na ye loba amen. Bien-aimé ko sambaka te. Tika nzamba justifié loba amen. Nzamba justifié yo. On est passé des choses dans l'église là, tous les qui n'a pas moko. Mais batu basumuki. Pasteur Asaliboy, Pasteur Asaliboy. Batu ba mso balandi lokuta lelo batu bazozo basenga boli. Ata ba ko lobamba be pono bien mais wumena na kosa. Tika nzamba lobela kayo. Nous avons quelqu'un, Jésus-Christ, c'est notre avocat auprès du Père loba amen. Yeso rassemblé olongi. Pour yoso bani ko expliquer, on ko expliquer da kisengi likambo loba amen. Ozo expliquer kisengi, ko expliquer oti. Bonga na keka. Alléluia. Betela koloma boko makasa alléluia. Batie Joseph na prison. Nzambala la kate. Batumi bale bako sale pa Pharaon. Moko zindoto na tango na ye. Moko zindoto na tango na ye. Alléluia. Joseph alimboli ndoto moko abiyo. Ndoto ngola kisaite mokolo moko ko bima. Okozonga na mosala. Yo musu mokolo moko bima mekala mingi to umela to koku. Okufa. Alléluia. Batu wana pe ndoto ekokisama. Bakenda babosa na Joseph. Alléluia. Makambo zoleka Joseph a âge à 17 ans. Âge à 17 ans. Bien-aimé. Asali 3 ans et pas Potiphar. 13 ans. 10 ans en prison. 30 ans. Alléluia. Bien-aimé, facteur temps. Et il commence à me le bamener. 30 ans, maintenant, il a 15 ans. Mais mokolo moko. Nzambala la kate. Nzambala la kate. Roi zindoto. Basage moi ba limbo les ate. Oya bimaki abi. Pendant que ça bossane de Joseph. Mais nzamba ko le roi ndoto. Ndoto sengeli Joseph ka limbo la. Abi roi ndoto mutumoko nazoka ndoto na prison mutumoko limbo la ndoto nanga. Yango salaka itena bima. Ah bokeno ko soye. Alléluia. Moto ba kotake na prison. O ba condamna qui est à cause de viol. Alléluia. Mais abima na prison bien mais je abima ndeni.
yeba ke prisonnier bakata esuki na prison prisonnier balata costume na prison po okuta na farao loba mene ndoto na yo mataliko la punda à cause de destiné au mataliko la punda loba mene abima mokonzi alléluia mais soki tango ya révélation ndoto na ekoki o makamzamba bongisa bien-aimé ate kutio na zamba bien-aimé alléluia nzamba ko s'arranger mutuka mokata gouverner le kane memayo el bazo selo na banki bazo selo na banki bazo selo na banki betela kolo maboko makasa alléluia alléluia oh toza ko teka na pavillon 5 na kini to mona bana luna le lunde bandi muta uti lunda ye oh na mwende mbongo changeaka mutu ayena libanga ga ya dekara ateki libanga ziba or ayena pavillon 5 yeba na pavillon 5 so koti na zando akalamte lelo so koti na pavillon 5 yeba ba ketcha kitoko bimaka na ba première sortie ekendaka na pavillon 5 alléluia ba chemise kitoko mana tombola ekendaka na pavillon 5 o biloko liboso ba fungula liboso ekendaka na pavillon 5 muta sombi bijou muta uti lunda kaka sombi bijou wana asombi ba ketcha asombi ba jean muta changer mbalambo obike mbongo changer mutu na teinture obosani ki awuti na ça ah bien-aimé bakobosana bakobosana ke yo zalaki quelque part bakobosana ke yo kunda makiloba amen tosuki wana lobi oya tokoma na esika oyo ayebisaki bango bokende ko raconter alléluia bango bazongi na ndako bazongi na elamba po tosukisa bazongi na elamba Joseph basalaki nde bazwi elamba bomi nyama bazwi taba babomi bazwi makila batie bayi papa o elamba mwana note tokuti na zamba ifosa na nyama allez bébé Jacob asala matanga ya bamvula ebe asali matanga elamba ezalaki ya Joseph mais Joseph asana boma iloba mene yango sika bazokunda obene bakundi yote yoko fuluke siko zali loba mene ate sika bakundi obene bakundi yote esika yo zali yoko fuluka loba mene elamba ezalaki ya Joseph mais matanga basalaki ezalaki ya ntaba Joseph asana boma esika batiaki na mulangi bene me batiaki nde taba yo sana boma okopambola manaswele betela kolo maboko makasa alléluia totelemi na Comores. Racontez à mon père toute ma gloire en Égypte. Bien aimé na lingi obondela. Nzamba sa lobela makamuna vina sala kiso makamuna vina des fois tira attention te. Ezala makabele nzamba la kisa biso. Na mutu makasi na biso. Tokenda kaka. Alléluia. Tongi koloba ete. Nzamba linga ebisa mutu moko. Makambo zo nyoka manango lelo sina la kisa yo. Mais naza capable ya kozongisa le film on a lisusu naza capable ya kolakisa onzela lisusu alléluia yango le diable asala ka bien aimé akangala batulola pozwa ndoto na yote okolota ndoto la moki ozoeba suko dessiner ndoto na yote na lota kinini oyebi to kufanda jobo lingi kimia téléphone bengo te sila sobite nazolinga ndoto zonga teloba mene mais Dieu est capable aujourd'hui azongisa lo ndoto bungisa nzamba za capable lo la kisa makambo asala kisa yo loba mene maboko na biso likolo. Pesa nzambe merci. Pesa nzambe merci. Destina na yo nanga isa na kati ba rêve nzamba sala kisa. Alléluia. Mutu moko moni yango aye alongolo déjà. Alongola kazaka na yo. Alongola tunique. Alongola grâce. Mais na yebi ke o nzamba pesa ya molimo. Na déclarer que robika yango. Alléluia. Makambo mona galisuto ko mona yango. Alléluia. Okomona yango. Alléluia. Nandoto ko disene banani baza pembeni na yo. Alléluia. Des fois ina batu mususu na pamba. Batu mususu pesa ka bolingo nde basala ko mabe me yo bakate. Alléluia. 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 Senga molimo na nzambe. Loba nzambe na sosoli maloba na yo. Yango na ye lelo ko yoka loba na yo. Pe na sosoli te lelo. Okofungula lola na ngai. Po te nazo ba rêve ya vie na ngai. Bondela na kombo na Yesu Masihi alléluia. Alléluia. Wana bazoma biso na luyembo. Bondela bien-aimé. Bondela bien-aimé. Alléluia. Le Saint-Esprit est capable, bien-aimé. Le Saint-Esprit est capable, bien-aimé. Yakobi misarata. Alléluia. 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 Senga molimo na nzambe. Loba nzambe na sosoli maloba na yo. Yango na ile lelo ko yoka loba na yo. Pe na sosoli te lelo. Okofungula lola na ngai. Po te nazo ba rêve ya vie na ngai. Bondela na kombo na Yesu Masihi alléluia.
Alléluia. Wana bazuma biso na loyembo. On est la bien-aimée. On est la bien-aimée. Alléluia. Nana ko lakela mabe o ngana lakeli mabe te. Ata ba lakela ki o mabe. Na moto lakela ka mabe na moto na takate. Mais on zamba desina pour na bien-aimé. Et Seigneur yo bika yango. Alléluia. Mabo na biso likolo. Senga Saint-Esprit. Saint-Esprit. Solo na molimo na nzamba. Molimo na nzamba fungula lola na yo. Molimo na nzamba fungula lola na yo. Kobanda lelo sima bandoto na yo. Loba molimo na nzamba fungula lola na ngai. Na sima bandoto na ngai. Alléluia. Eza la bande kwa libota na ngai. Eza la bandinga na ngai. Oh bataya mabe. La kisanga bangola bande na kosala na bango. Oh Saint-Esprit de Dieu. Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Osala biso bato na image na yo papa. Pe na ressemblance na yo. Okesani se biso na banyama. Okesani se biso na mongisi papa. Oh Nzambe. Opesa biso molimo. Tena konsoso la makambo. Tena konsesiri makambo. Zama lola. Lola ya moko na moko. Lola ya moko na moko. Yahweh salam, Yahweh salam, Yahweh salam, Yahweh salam, Nous avons de la voix bien-aimée. Yéba que l'ange de l'éternel campe tout autour de ceux qui craignent de Dieu. Les gens bandako mosu sata sata ba ange na ye. O ba yaka goyi ba bandoto. O ya to kana ki osala ko da administration de ba memo na administration. Yango na tango bien-aimé. Alléluia, tous ceux qui nous purifier. O ye sali bandoto na biso. Ko purifier bandako na biso. Tozo so bo konji. O ya lelo sa ya lelo. Na biso ya lelo ko ratete. O nous ça la gam foyer. Ya kwa ko iba bandoto na yo. On ne s'est pas foyer. Yako détourner la destinée de nos bien-aimés. Na comment na Yesu. Les lois sont tikayo. Peazo et soga za la gananda. Mosala ba pesa kenge la rabino. Soga tambo la ganabino. Les lois sont tikabino. Tozo za bokonji. Wana tozo bon de la pesa makoko. Banda ko chasser. Nyonso ezali ya zambete. Kalibota na yo. Oh nyonso. Ange ya diable. Atiama na famille. Il y a qu'on détruit les employés du diable. On a pas péché. Nous sommes là. On comprend le thé. Maintenant, on doit comprendre. Pas même l'autre administration. Maintenant, on doit comprendre. Maintenant, on doit comprendre. Alléluia. Maintenant, on chante. On doit comprendre.
Dans Psaume 104, verset 4. Alors il fait de ces les flammes de feu. Le banzamba ça le colonne de feu. Au pela la moto dans mon nom bien aimé. Zamba ça la biso li cause na moto. Le banzamba na pela moto. Ko banale le pela moto. Noto no basimbate. Fino basimbate to monena comme la Yesu alléluia. Oh Seigneur. Toi tu peux de ces flammes de feu. Au pela pela moto. Moto. Moto na pela. Na pela biso moto. Musique s'il vous plaît, alléluia. Tellement que tu es l'enfant de Dieu. La Bible déclare en réalité dans l'homme c'est l'esprit de Dieu qui donne l'intelligence. Le souffle du Tout-Puissant. Alléluia. Yosa image ensemble. Alléluia. Senga ngwena molimo na nzambe. Nzamba to biso sasa ipi. Obima ozala une femme remplie du Saint-Esprit. Obima ozala un homme rempli du Saint-Esprit. Alléluia. Car le Saint-Esprit est là. Nous avons libéré puissance ensemble. Nous avons réfléchi au bien-aimé. C'est pas pour rien qu'il t'a appelé. C'est pas pour rien qu'il t'a appelé. Alléluia. Reçois la puissance du Saint-Esprit. Nous avons libéré Ngouya ensemble. Ngouya ensemble est accompagné au Saint-Esprit. Alléluia. Que l'onction de Dieu descende sur toi. Je libère l'onction de Dieu sur toi. Alléluia. Nous allons refléter la puissance. Alléluia. Mon livre a fait la moto. Parce que le Saint-Esprit c'est le feu de Dieu. Car c'est la présence de Dieu. Tu dois représenter Dieu. Car tu es l'image de Dieu. Tu es créé à son image. Oh le Saint-Esprit de Dieu. On attend dans le baboui. On cause un peu fils au somona. Quelque chose. Alléluia. Il peut te souffler en oreille. Alléluia. Il peut te révéler. Le Saint-Esprit est capable. Il y a qu'on révèle d'autres sur l'autobosan. Asa capable. Il y a qu'on révèle d'autres à l'élo. Père Lobiekoya. Oh Saint-Esprit de Dieu. Tu as onction à pas d'accord décharger. Et pas d'accord décharger. Alléluia. À cause. Il y a qu'on s'en a reçu mandoto na bango. Mingi bazana ba fardo kangi bango. Saint-Esprit de Dieu. Il y a qu'on décharger. Il y a qu'on décharger. Je libère l'onction de Dieu maintenant. L'onction qui brise les jours, l'onction qui guérit, l'onction qui délivre, alléluia. Le Saint-Esprit est là. Mon livre l'ensemble déchargé. Alléluia. Toi tu n'es pas n'importe qui. Toi tu n'es pas n'importe qui. Tu n'es pas n'importe qui, je dis. Alléluia. Mon livre l'ensemble y est. Mon livre l'ensemble y est. Oh Saint-Esprit de Dieu. Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Nzambazo fongo la ciel ya motomoko. Nzambazo fongo la ciel ya motomoko. Alléluia. Tika molimo na nzamba wendro sasa hivi. Zala connecté bien aimé. Molimo na nzamba wendro sasa hivi. Alléluia. Yango motoloko la pierre. Bakangisha Baptiste bakati moto. Et comme na tora pierre na prison. Loko la zebe ki révélation afina ye. Bébé na kata cellule. Alongo les sandales, alongo les ceintures. Aïba qui était nzambe monena nzambe naye. Pe nzamba tinaki ange ya kobimisa ye. Malgré asamba kite ange bimisa tika ange na nzambe. Abimiso sikozana. Molimo na nzambe abana kobimisa yo. Ata babwaki yo na citerne. Ça c'est iposo bima. Ata ba mengo quelque part. Popika destiné na yote. Naso bimiso sikozali. Ozo bimisi kozali. Ozo bimisi kozali. Malgré basi babwaki yo na libulu. Malgré basi bateka kiyo. Alléluia. Nazo songiso na destiné na. Nazo songiso na destiné na. Nazo songiso na destiné na. Alléluia. Le Saint-Esprit est plus fort. Il est plus puissant. Alléluia. Malgré ce qu'on m'a dit déformé, il est capable de restaurer finalement. Reçois la restauration. Reçois la restauration. Là où l'Esprit et la parole s'accordent, Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia.
Maintenant, bénir le Saint-Esprit. Maintenant, bénir le Saint-Esprit. Poisson qui sur la destinée. Maintenant, bénir le Saint-Esprit. Les boulots où Mélagita Momolaï, assez à bémission nango. Aux appeleurs de cherté. Pour les lagalelaka. À Salabisoto dominé. À Salabisoto régné. Yamona lui commandant le lot. Il faut dominer. Commandant le lot. Il faut bandako régner. Commandant le lot. Il faut tambour la tête haute. Commandant le lot. Il faut simba destiné na yo. Alléluia. Fini le désert. Fini le désert. Fini le désert. Fini le désert. Alléluia. Oh Saint-Esprit de Dieu. Pour ça la prière qu'on a dit ça va mal barangai. Kolo Yesu. Na pesio merci. Ata na citerne. Ata basi bateka kinga. Na singa ya famille. Pour na za mwana na bango. Mais lelo nazo vivre. Na kobika. Oyo bongisa na lola ponanga. Lokola ya Joseph ekokisa maki. Ata na prison. Ezala ki moko banzela. Pour kota na destiné. Lelo na ndimiete. O mema kingawa. Pour rappeler ngai. O sosolisanga. Makambo na bosana. Kezanga ndozo sela. Nazala lipamboli ya famille. Nazala Joseph a famille. Yango kopi makati ne siko. Na kotambola mutu likolo. Poso mseninga na destiné na ngai. Ya Joseph. Et kokisa magi na prison. Na prison merci. Peko bandalelo. Ange no sa ténèbre. Oya landa kangai. Oya so mosala. Ya kofana na ndako na biso. Ya kofana na chambre na biso. Pona ko empêcher. Ba rêve na yo. Eko makati na biso. Pona ko empêcher. Ata to zuyango. To sosolango te. Lelo. Ange na yo. Armée na yo. Et c'est Jessica. Et l'homme fort. Potengai. Na kota na destiné. Pe na vivre destiné na nga. Yango na pesio merci. Parce que ata bazoke lamba. Ata bakena na kobo na nga. Mais oyo lo ba ponanga. Yango ekoko kisamba. Yango na pesio merci. Na golela lisusu te. Na gonyoka ma lisusu te. Soki lobi simba kite. Ya lelo ko simba. Pona na kati ya nzela. Na kati ya maloba na yo. Yango na pesio merci. Pambola ensemble. Pambola. Dans le Seigneur, ça m'a pas mon avis, nous vous allons à Bisso, dans le à Bisso 3 fois W. Ça peut aussi être que nous allons connecter la chaîne Bisso comme YouTube, dans Facebook. Qui met dans le mon côté, dans Zambie, et puis actuellement, la capitale suédoise, Hollanda, pour participer à 3 jours, il y a à l'église La Colonne, située dans Belleville, à Bonli à Stockholm. Dans un nom aussi dans Zambie. Shalom, shalom, shalom. Oui, shalom, frère Mario. Comment ça va? C'est très bien dans Boulou. Amen. Est-ce que vous pouvez se présenter dans le réseaux sociaux? YouTube et Facebook. Oui, merci Mingi. Ce que nous avons présenté, nous avons et puis nous avons salué d'abord le site Nabiso ya Rema, www.rema.com. Nous avons visité Biso et surtout avant que nous avons na Nzambe Biso na Scandinavie, surtout plus précisément en Suède, na Stockholm, site Nabiso yango. Donc nous avons les camoza nini yaka na Rema, nous avons les campambate. Na délégation ko la lobina leka. Amen. So mon image na site au sege ko la policité. Bino mo boyebi na mutu mo disi. Mais esika to mona na otote asa mo malamu to sa musa ensemble za site. Donc c'est mon mes amis parce que nous tout pendant 3 jours to na séminaire pour faire ce vraiment to na joie. Na séminaire wana et nzamba sélection ngulu après sélection thème moto parler. Qui racontait à mon père toute ma gloire en Égypte via Moutoumoko Joseph où il y a soit qui songe et pensa qui m'oboulou na famille mais racontait à mon père ezaki finalité donc ba ko kuta esiko yo malgré baluka ki babundisa ba bebisa vie na ye mais nzoko ezalaki banzela nzamba bongisaki donc tonga to bapena Moutoumoko deux fois aux opé vision aux opé songe aux opé rêve mais des fois tu es combattu au monde quoi non nzamba tikioté nzamba ça la rappelle na désordre mais en ordre
na bitumba pe nzoko ezaka nzela nzambe mais eloko Joseph asalaki akarda kaka c'était na crainte en nzambe yango esalaki ete un jour bandeko na ye bakokuta ye apambolama na mboka mopaya nde ayebisi bango bakeyebisa tata nkembo na ye nyonso na mboka mopaya on ayebisa motu moko ke non peut-être mpe le mosu ozwaki songe ozwaki rêve obungisa le mosu osezisa opportunité te zonge epa na nzambe nzambe aza capable ya korestaurer. Mais si vous Joseph azalaki na prison, imagine toi question de moi zolanda biso yaza situé dans une prison satanique. Comment est-ce qu'il a na prison malgré qu'il a une vision de ma baissière, comment est-ce que vous allez restaurer pour avancer dans les par rapport à la vision? Oui, c'est facile parce que prison nyonso même Yesu Masi akendaki ti na se mabele kobimisa ba mort na prison. Bon mutu aza na prison moko quelqu'un qui esika moko songolo Dieu est capable ya okoma esika nyonso pona bimisa mutu eza na facile. Donc ils ont senga na mutu wana a recommencer confiance na ipa na Nzambe. Alors soit tu confiance na Nzambe sika nzo ya kozala Nzambe kobimisa ye. Même Pierre, je pense que babumbi Jean-Baptiste et comme il tourne Pierre à la prison. À la prison Pierre a sambaté mais mange ba kobimisa ye. Si vous avez un rêve, vous avez une vision, comment est-ce que vous avez une vision? Parce qu'il y a un cas à Joseph, tout le monde est qui est là où on donne ça, c'est pas pour interpréter. Parce que Mouto a une vision, Mouto a une grâce. Comment est-ce que vous pouvez ça là? Bon, pour nous Mouto, les choses de réfutation d'autre côté. Dieu parle tantôt d'une façon, tantôt d'une autre. Les choses ont repris cette prophétie. Les souper, on peut s'exempler dans Namoko. Les gens n'ont pas passé au conducteur. Mais tant qu'on a encore la guine à payer, n'a pas vision, n'a pas prophétie, n'a pas rêve. Amen. Mais nous on doit en plan Nzambe, il y avait des choses qui m'attendaient. Mais tant que temps qu'on a écouté Nzambe, na kamika Nzambe, na salle de kan luba Nzambe, c'est la prophétie par excellence. Alors tant que on a mis ça et qu'on bénir. Il y a même des choses qu'on a nzela moko keno, comme on a parce qu'on a opé sa promesse, maniso ko lakisa, maniso ko donc nous sommes ça ba ingrédients Nzamba bakisa mais la parole de Dieu est la vision la plus excellente. Et ça la prophétie par excellence. Moutou a la vision. Même si vous avez une autre côté, vous qui peut prophéciter, mais quand même même Joseph, même si il y a une autre côté, il a songe, il a rêve, mais il a confiance dans Nzambe, mais non dans songe. Par rapport à la restauration, tout le monde a besoin. Azo koka ko prier témoin bamboko to surtout na repas vie chrétienne c'est très difficile. Azo ko prier mingi mais à perdre lokwa. Ana ko bonde la mingi ana ko banga nza mais à perdre. Comment est-ce que lokwa boy oza yikatsa vous allez restaurer le temps qui pasteur? Oui, nga étant que berger là on a le bakana de quoi perdre de grâce mo songol à perdre de discipline à vie de prière, il va être moyen sa côté. Mais lokwa motu bien bien soko ko ya kitelema. Telema zongela Nzambe. Luka église. Cherche une église. Linga ozala brebis, ou le berger moi conduire yo. Va dans une église. L'église est belle. Il y a des bergers qui sont ici. Bon de l'Nzambe à orienter une église au Kenya. Kunande au Kenya ko la Nzambe. Vie de prière et vie moko école la prière et ça la raté. Mais connexion Saint-Esprit c'est là qui muta comme muta sam. Mais je pense je me souviens pour moi tant on a bani ko sam dans la côté une église. Mon père spirituel c'est mon pasteur de père de mère, mon grand frère. Alors un jour on a de gomo azo tanga verset biblique moko azo prier en citant un verset biblique ngana bi tout une école arrestation l'école primaire pas sur comme arrestation alors ils ont ramolé donc pour dire le but comme basambeli prière et la connexion nanzela mutu musuko ko apprendre la prière nanzela chaleur atmosphère on comme peu mutu lo sam l'essentiel ça va la présence ensemble si comme yoko la ensemble et si comme gloire ensemble parce que la grâce de Dieu habite dans sa maison grâce à tout na kata ba temple ndesa ba biso ko moto ça. Merci beaucoup. Moi c'est la fin la batonion sur bazolanda yo à travers YouTube, à travers Remaweb, à travers Facebook. Message nous fait ça la batonion sur la connecter. Vraiment message na opesa bandeko na biso bazolanda Rema site na biso rema.com ezana ba Facebook ezana na YouTube bien aimé elo on a envoyé ça yo ezalo zo ndoto ezalo zo vision te mais lukando za Nzambe alors soko za Nzambe bien aimé balobi Jésus a baye ko la bitala abi pour bino boza na époux boza na besoin molimo te parce que vous avez déjà l'époux mais tant que za Nzambe yeba été Nzamba za nyoso pona aza ndoto malamu aza destiné malamu aza accomplissement malamu. Mais si vous avez place quelque part, tu as été égaré surtout dans le temps de la fin. Parce que nous avons été au Libaco, nous avons été pasteur, nous avons été au Libaco. Mais si vous avez pas il y a encore des amis pasteurs. Bazali, vous avez Luka place, Luka Sali, il y a Amnayo. Vous avez été bien aimé. Si vous avez contacté M. Sali, nous avons sa numéro. Bien sûr, on copie sa coordonnée, horaire, programme, hebdomadaire, chaque semaine. Et puis, on copie sa voilà. L'église la colonne, mission évangile la colonne.
Tous attendons nous on attrape un Belengbi Centrum sur le tous juste on attrape un wana. Alors, ce qu'on commet biso sambela chaque vendredi de 17h à 19h, dimanche tous de 15h à 18h. En dehors on a tous un programme sur la semaine. Maintenant on peut faire numéro de téléphone nanga ceux qui sont intéressés au bengi biso oui. À tous on a promis batalibanda benga ramasser mon frère. Pour te dire que Batmusu Bazan à Belgique, Bazan à défense, même la téléphone. Batmusu Bazan à France, Bazan à défense. Mais si le bio qui n'est pas de musique, mais Bataliban Bazan Luka. Pour te dire que si la confusion PCO, qui est de Sika, ça met ensemble. Numéro de Bissou Ezali 073 903 7762. Nous répétez 073 903 77 comme 77 62 Nasuka. Ngai Komunanga, Pasteur Moïse José Mayou. Vraiment, na CP na bino mingi tango nyonso olandaka site ya Rema ya monde sa site moto ya pona biso. Amen, pasteur, il a tout dit, donc Nzamba Pambola. Merci pour la présence. Merci Nzamba Pambola pe bino. Et tout le monde est balasi. Merci beaucoup. OK. Dans mon parcours sur la terre, tout peut sombrer. Dans ma marche pour le ciel, tout peut sombrer. Si la peur met des doutes sur ma route, je chanterai, tu es fidèle. Emmanuel, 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 je chanterai ta fidélité, Emmanuel, je chanterai ta fidélité, Emmanuel. Rema Wewe.com